Mbote na bino balandi ya Congo Millennium bino bayo bozali ebele kolanda Tatiana Osango nde bomeseni kolanda biso na esengo e bozalaka nango mpona kolanda Congo Millennium site na bino Tatiana Osango tobake tokotia maele na bêtise na bango, n'est-ce pas? Merci à mon boss papa Ricky Dibeni, c'est-à-dire 10 000 fois boss ya ba voisine, 100 000 fois boss ya ba voisin, donc on contester en WhatsApp. Et joyeux anniversaire à toutes les personnes bah bozali ko sepela moko na bino mbotama lelo mbotama ela moi toi mon grand frère Francis Mondobe mbotama ela munayo et na ba nyonso bazali ko sepela moko na bango mbotama ensemble na yo vraiment mbotama ela mo na bino nyonso kasi boyebi ndenge ezalaka kaka te bosoluka boye basika Tatiana lelo vraiment ensemble na Congo Millennium baeli biso nini lelo toeli bino vraiment héros mondial alongi ye azali artiste kasi pe tokosombiti ya makanisi par rapport ya maimatali art bokoko na kati na yango lelo ndeka na ebisaki bino ke tokolemba te kolobela ndenge ezalaka kaka donc ensemble na ye nde tokokoba tolobela likambo nini oyo toeli bino ba internaute na biso ya Congo Millennium tolanda Bokolikia te tokomi déjà na ngongango donc ya sombele suka bisanga héros mondial alongi mbote na yo mbote mama journaliste héros mondial balandi ya Congo Millennium bazali kolanda o lelo baluka na obaye bape likambo yango to pe kombo wana ya héros mondial euti wapi merci bien kombo ya héros mondial c'est plus étonnant parce que ezali kombo moko eza prophétique balakaka ki ba héros mondial bakoya héros national babima kaka na voie politique maman ba organisation moko eza un peu limité héros mondial ngelo ba mapé monde bato bakoya na carte du monde bakoya ko décortiquer monde eza nini qu'est-ce que la mode le monde et puis bakola ki sa bato ndenge nini bato ko vivre na monde parce que héros mondial bazali bato bazali na remaniement ya spiritualité to bengi réhabilitation spirituelle bantou ou ezaki disparu depuis ba année parce que tant autant ba année zaté il y a depuis beaucoup d'années les qui culture ou ana spiritualité ezaki déjà disparu donc yango balba ke bana bilaka ba koya na kati ya bana bilaka ezana ba discipline ezana bana bilaka o baza ba héros national ezana ba héros du quartier ezana ba héros continental ezana ba héros national et puis ezana ba héros mondial o baza lokola Platon ya sous 14 bengi niveau ya suka o ekoya pona ko conclure bilaka on a mondialisation parce que tant que comme tout ça la haute bengi tribalisme excusez-moi avec les termes tant que comme tout ça la logo bengi fédéralisme racial ou fédéralisme tribal ou fédéralisme familial ndi mutu na mutu ko toucher na instance na e muluba kozonga na muluba mungala kozonga na mungala donc mutu nyonso akozala na case na parce que vous avez déjà bien répartir héros mondial les ali mutu aza ko bundela mokili mobimba non seulement Congo comme si vous avez la race héros mondial mwindo ndenge ni akozala héros mondial pas vendre na Congo héros mondial les alliés défenseurs ya humanité c'est que biso tozo ça la rôle oyo nzamba ko pesa na bako apesa ki na bako na biso lokola bako ko bazaki menacer biso toza menacer te toza coloniser te toza libre en tout à part là donc il n'habite on a pas définir c'est en un mot ils alliés mobundeli ya mokili parce que mokili est créateur abanya molonza komba mombianda nzakomba mungu baba vidi mukulu ndenge bengami na bikolo nyonso ndenge bengami na bikolo biso kasi epa na biso pe ba chrétien to bengi pe mokili ya nyonso eza Yesu Christ bon mokili ya nyonso eza Yesu Christ selon les chrétiens c'est bien au préciser pour na bino ba chrétien to pour na bango ba chrétien parce que yo la journaliste il faut aussi carter dans le christianisme parce que bon yo za chrétien te mutu azalaka chrétien ou azolanda christianisme mutu azalaka musulman ou azolanda islam mutu azalaka bouddhiste ou azolanda bouddhisme mutu azalaka na ikankar ou azolanda ikankarisme ou azana formation azolanda formation ebike ou azana formation donc ngana za héros mondial les autres dépendre na christianisme et islam te parce que ce sont des petites choses o eyaki isali musala na yango et puis natan eza ko ambaler makambo nango nyonso christianisme, islam, bouddhisme, formation illuminati, machin, on y a ce abiga ke et utaki na mboka moko en et yaki na Congo pesa musana ngo exploiter ko sabatu et be bisabatu c'est le temps kalamingite ko ambalé makamna ngo ekende le même christianisme ezoko lobi ke bozo tchaka ka christianisme liboso injustice yango moni ba guerre mondiale ezokundama ba guerre religieuse ba toile kana ba TV ba débat inutile parce que
Pour côté christianisme par rapport il y a pasteur tout par rapport il y a basango question pe na raison c'est pas maman journaliste kasi mingi ezanga nde mituna ezali ya ngai idealize yo ezali masolo na kati tozo solo la pona kopesa boyebi na batu yo poko yo weyano na batu ba mituna oyo azo kotuna yo parce que ezo ko faire contribuer maele moko wuti ba maman journaliste etamboli pe mokili mobimba ezaka héros mondial ne otambola te yo zama en Afrique obotami na mabele ya bakoko mabele au Congo oyebi ke yo lelo soki famille na c'est pela na mariage na liboso ko za mariage coutumier ndesala on est la famille c'est que margoza chrétien na ndenge na yo zali christianisé oza chrétien te un vrai chrétien azali mutavana kana Cana mutavana kana Rome mutavana kana Israël c'est le vrai chrétien Isaïe wana un vrai musulman mutazana Arabie Saoudite mutazana Égypte kuna parce azo vivre vie islamique bon on nyoso baza awa na Congo pona kosala bon ezali kaka ba business eza business na minto ngale leso na télé mina sala mobilisation ya tous les jeunes na Congo na pesa bango moral na zo mbongo nde ba pesa ka wana ya bato wana nde ba ya kamindele bimisa biso chaka ka Congo kimbangu mangongele pakazua mokili mobimba ometa cha mama ki bavita et puis to kopesa force moko boye na se wana oyo na couvrir yo to ebi pe bato wana mais to ko dénommer wa Congo na bango te mais to dénommer ndemi to définir ndemi sala na bango parce que ko définir Congo ya mutu et comme infraction na ndenge Babylone ya la Babylone c'est la justice oyo ezali na temps oyo nde babenga Babylone parce que après nzambe nde balobaka likolo après nzambe ndenge balobaka c'est pas ndenge na lobaka sina boyina za te na boyina na za la confusion na o batu balobaka nazozo ki sana ndenge batu balobaka après nzambe c'est l'état c'est que soko parler sur mutu nde komaka mabe mutu akola ndelo ba procédure moko ya ndenge ya l'état mais tant on a que ndenge ngana koloba nzambe azali mo pepe o dobengi nzambe abanya molombo miana mo makabi ebengami na bikolo wana mais bikolo wana ba benga kombo ya nzambe ba kombo wana tamusu ba benga kisaka ba koko mutu ba oyeba te yozo benga nzakomba exemple typique na Kikongo ndenge ba Kongo ba benga nzambi nza na définition ya Kikongo ezali mokili mbi ezali mabe tango sangisi yango bato ba nzambi itikali pe nzambi mais ezana mutu a créé keloko wana ke pona déformation ya kombo ya mokili to kende plus na makambo wana te tozonga na makambo oyo lobaki ya christianisme ebotami na mama Maria oyebi yango mama Maria nda azwaki révélation okuta na ange Gabriel akuta ne fara apesi ba procédure makambo nyonso ndenge kozala Jésus abimi après histoire ya ba miracle esalaki ke Jésus abima na libo mama Maria ndenge yo kozali mama ndenge ba mama ya Congo bazali ba mama ya mokili mobimba basi bino so bomona kadati moko ndenge mama Maria ali mais lelo oka mobomo pesa honneur na Jésus honneur au pesa na Jésus pour pesa mama Maria vous avez reconnaissant vous les chrétiens faire poser la bata mama mariisme na habité poser nini mariisme fallait que ça la mariisme na place à christianisme parce que Maria ndaza mkolo histoire mama Maria kaka mama wa bota Jésus yenda za livre vrai de mutazana donner histoire yenda kutana na ange Gabriel tant Elohim atindi Marie kende kutana na Gabriel akoya kopesa ombela moko boye ya makambo moko boye ya secret bokutana ka bino mibale Jésus azalaki te Paul azalaki te Matthieu azalaki te Isaac azalaki te mais ce que tant on a lelo bakomi au christianisme Yesu mokonzi mobikisi bon ezali bien parce que même la politique ils ont la propagande ngana za mutaboye ya mutaboye de danger yene mutakobongisa yene mutayekobikisa biso c'est ça eza propagande religieuse tant on a combat Jésus batie liboso ya Maria batiango na sima. Pour les catholiques, va reconnaître Maman Maria. Et tous les chrétiens, les pasteurs nyonso, les pasteurs y a niveau l'écolo au Congo, dans le monde entier, en Europe, en Asie, en Océanie, tous les pasteurs, on y a des cours écuméniques. Cours écuméniques, on a des cours sango. Mais les lois, on y a sango. Tu vois pas qu'il y a la confusion. Qui est dans les journalistes, bêta baboule, zongisa benab mémoire, non, on a la frère. Que ndenge nini cours pastoral mutapesa ngo sango ezopesa ma na centenaire cinquantenaire so centenaire nini babenga ngo nini église ya catholique protestant bon centenaire na protestant ba pesa cours écuménique okeli na Notre-Dame bazopesa cours écuménique et généo te ba komo nazotanga ezaka na mboka na biso ngona tanga ba komo na bango so ezaki na mboka na biso na tina otanga ba komo na bango te na définir de loin batanga cours écuménique mais au moment na bimi pasteur lokola za na bandimi na mo babiloko na bango mike au banglais ba pesa ba nigérien ba koma ko pesa bango les pasteurs les mamans pasteurs na les papas pasteurs baza bato bazo maintenant art magique des esprits muta comprendre que pasteur ndenge ni na ya tsenga loboko na kwei
Mais pasteur te mutako ici yo. Eza na ba esprit malin o baza wana pona ko soutenir o ba bengi écuménisme que pouvoir nyonso o ezali religieux o eza na kati ya nzoto mwana mobali oyo ti azokota asimba oyo eza na ba esprit mauvais o to bengi bango Léviathan ba l'esprit na bengi bango Léviathan Satan zalaka te mizana ba élément oyo ba désignera bango na kombo ya Satan. Le Satan ezali titre poste ya Satan petambolaka na étape na étape. Lelo nga na kokoza la Satan. Lobi yoza Satan. Lobi yo kuna bimi Satan. Satan ezali mutu moko te. C'est que tokende nanu na premier point oyo yozongaki wana po tokende makasi te parce que makambo ezebele. O tolo bele ezali ozo senga définition plus ya Maman Maria, Jésus, christianisme. Mais on explique que pour ça l'attention makasi. Jésus a innocent dans l'histoire wana. Attendez va prélever, c'est pourquoi mon aki Jésus a dit pas prendre na écologie. Mais Mario a coûté na Gabriel, bakanga qui était ba menaça qui était. Mais moboti ya Jésus. Moboti ya bandi. Suka na yango bandi suka bebisi biloko ya batu eleki. Baluka mama na bango. Mais gouvernement ya Israël ya Kana, baluka Maria te. Baluka l'homme en question quoi panzaki biloko batu, o ya opé sa destruction morale, o ya za ko exciter batu, o ya zo sala ba makambu moko boye, poko iko ebate donc. Par rapport ya ba histoire, bato bazali na 4 cardinaux ya monde. Oyo ba question maman journaliste azo kotuna nga ezali pona musala na ye oyo asalaka. Mais likambo onga na koloba lelo na mokolo ya lelo nde tozali na bino boye le 17 avril na tongo pokwa midi butu oyo bokovandaka. Question oyo ezali na mutu moko te na monde entier akokoka ko répondre yango. Na monde entier c'est que je précise. Ce qui na tuni bango lelo na tous les disciplines sur disciplines politiques, religieuses, socio-culturelles. Qui parmi vous dans ce monde, je précise bien dans ce monde, peut établir un nouveau système qui n'a jamais existé au monde? Il n'y a personne qui va lever les doigts. On dépend du système qui a déjà été. Et maintenant ça c'est l'échec. C'est l'échec total. Quelles que soient vos instances et vos capacités, vos niveaux d'études. Et moi je ne vois pas le niveau, le niveau d'études. La française, c'est mon gars, le français, on a somba. Ezate ke nazolo ba français po eza ya ba français non nazolo ba français parce que maman na ngai na tata na ngai ba dépensaka mbongo ba futaka ba minerval ba somelaka ba livre français na landaka ba cours de base. C'est pour cela nazolo ba français oya ko s'enquêter pour ni nazolo ba français mutabokoko il est fou dans sa tête oya ko zo compréhension alors ba ki non aza un homme conscient il faut avoir ba français parce que ezali langue et toi na mondialisation quoi mondialisation pour la mondialité eza vie évolution à moki. Héros mondial alongi kasi biso toyebi ke Jésus aza sauveur na biso wana vraiment tokota sikoyo tolobela likambo etali ya bokoko po yango nde mpenza nde ezali yango nde moto ya likambo na biso héros national héros mondial po tozoka mpe ba héros national bazali koko na ngai lumumba héros national po héros du quartier eza ba chef du quartier bazokunda mpona ba quartier héros national, le président de la République. Abundé la rapporte, Moka Mobima, non? Aza héros national, Abundé la nation. Le président de la République, ministre Azali héros nationalité. Mais ils ont les seuls ministres, Oya Koufa. Parce que wana bakutana bakoko bakutana kana yi. Abenga menga kombo ba ya mfumu lumumba. Famille na ebezali de sanas na yali, na mona ka maman na ba TV na ba mamneke basala ka ba organisation pays. C'est que eloko na ina rectifier supa na yo. Jésus azali c'est sauveur pour na bino. Bato boza ba inconscient bino ya yote bino ya bato baza na sima na yo o bazolanda yo sur conscience o bozaka na christianisme a été né a été créé a été écrit donc tout que onyo sezala et salama ebongisama etangisama ezeloko ekelami na bato christianisme eza ya bato yango basema basaka na bino ba pasteur basaka na bino fort baza ba ben baza ba mekato. La balkanisation des esprits. Balkanisation des esprits. Quand on parle de la balkanisation du pays, au moins on a Kati Mboka Mike. Pasteur Azas comme la balkanisation des esprits. Tolobi va pasteur. Sans oublier les musiciens na bino. Les musiciens na bino ya kombo ça la musique ndombolo typique. Peu importe musique, le musicien. Et puis ce sont les grands musiciens que je parle. Je parle pas des petits musiciens Mutumurazo, Betaman Zanzani na quartier non. Je parle des musiciens au bazar à niveau l'écolo. C'est quand je parle comme ça, je crains personne. On est des artistes et on moyen artistique. Et on a la spiritualité. Ce que je fais, c'est comment envoyer dans le monde pour faire. Ce que je parle, ça vient pas de moi. Ça vient d'un esprit qui m'inspire pour que je sois transporté et exposé. C'est ça.
les musiciens baza ko détruire culture na manière na bango bazali na collaboration na ba féticheur écuménique o bazaka en Europe o bazaka na Océanie o bazaka en Amérique ngana zalaki une fois na Brésil une fois na zalaki na Brésil makamwa na moni na Brésil et mutu aza ko bota mwana lisu na kingo ezaki na virus ya ziki ane uti wapi ne États-Unis virus ya ziki ane uti les États-Unis virus wana ziki et uti les États-Unis d'Amérique lokola Brésil eza na continent d'Amérique ndomoni ba intéressé loin esaini ezali kokita par rapport ya vision na yo et kutana neloko wana pe elata yo mais ceux bato akoti na makambo ezoleka na Brésil ba omona makambo bakota mamweleka na Cap Verde na minute ba omona makambo ezoleka na Angola plus précisément na Luanda na ville ya Imbombota ba o baza na Luanda ba ko comprendre likamnine le kaka wana ko banda minuit titoko ma 4h du matin na Ilia lokola na plage sirène nina bimaka ko banda 0h titoko ma 4h du matin ti poison na mutu mais makambo wana pasteur aote yo Mathieu Isaac Paul machin po aibi ke revenir ezali na kati wana pasteur baza ba commerçants ce sont des commerçants bibliques parce que hier akolia na Bible akolata na Bible akozuma mituka na Bible akobotola bino basi na ba Bible bokolobelo côté parce que tango akolobaki ngai naza mokambi okolobelo côté eza à l'époque pe yebe na bana bakonzi musu basala ba délige amoni ona mwasi kitoko boye abendi mwasi ona na sali pe ba aventure na ye puis toyebi pe bakombo na bango batata na pe bana ba dossier na mboko yo mais c'est que je te parle ils ont déclenchement moko boye ils ont premier tableau ils ont préambule tant que tozo na makambo eza ke to landela na procédure normale plutôt comme un accomplissement baningo bazali banda ya moka bayebi ils ont musu akima Congo pona ba makambo moko boye mais yo koyeba yango te to éviter koliesa bato biloko oyo eza na régime na bango te o nyonso tozolia eza na régime na biso te politique na biso te ezo compliqué na baye na koyede likambo politique na biso te ezo compliqué bazo manquer eloko moko eloko c'est vrai tozonga na motu na mo likambo ano lobiki totika koliesa bato oyo eloko eza ya régime na bango te banani bazoliesa bato biloko ya régime na bango te toutes les disciplines mondiales que je précise pas des Congo seulement toutes les disciplines mondiales bazoliesa bato biloko ezali na régime na bango te premièrement biloko ezali kaka aliment oyo tozomona socialité mambakolia te ezali esprit ya moto parce que pour les Congolais je commence par les Congolais parce que pour biso tokolanda français oyo tosombaki na classe biso tobike nalanda penda oyo ezali ba norme na oloba te Congolais na koloba nga naza Congois parce que na kombo ya mboka na biso préfixe L ya te tokozala le te Congolais te préfixe ya L eza te Angola c'est tout à fait normal abengama Angolais Congolais balekisa biso na laïque yango mona ka Congolais moaza na création ezate invention ezate fabrication ezate morale ko ezala tranquille ezate akozala agité le premier jour jusqu'au dernier jour ya vie na ye bato bazokufa ba gêne pour éviter pour na ni gêne azokufa on a pris des sages maintenant makambo nazolo oyo kaka soki ka bato mo besepeli si bango te mutana photo lokato éliminer mone pa na nga bokokate parce que muto atininga amona na kanata moko boye a disparaître kanata moko boye c'est lui-même l'homme en question j'ai été encadré par le prophète Mangongele à Gomor oyo encadré nga façonné nga na bonne mémoire parce que balakaki ke pana bilaka bakoya mais kozana balongi tozomona mbuta kusu papa kusu aza ko encadré partout ya vuvam tokoloba partout ya vuvam parce qu'il dépend de papa kusu on dépend de la kimbango te philosophie kimbango te on dépend de la structure papa kusu saini atia même mbuta onda léondisme mais sikoyo bato wana bakomisi makambo wana balandi kaka bato ekiminiki o nyonso akoma makambo isme atoza na mamba bukopo eza lukuta oza muta chrétien o bato bele balati bilbo makambo komba bukopo balati elongi ya kimbango balati ba photo ya kimbango moko kaka Yesu nkolo mais je comprends pas kimbango n'a pas prié Jésus kimbango n'a pas été tant au Jésus azalaki et puis Jésus c'est une histoire montée o ba créa ki yango et pas ya batou c'est que Jésus dit c'est clair histoire autre qu'on respecter selon histoire ya Jésus ndenge bolobaka ezali histoire ya maman Maria batou to reconnaître ineti bango en étant ki na mboka na bango
mutu na ko reconnaître maman Maria nda kutana ki na révélation o esali le kombo munene bi ebima komo mo benga en Jésus. C'est ça, on emballe. On est à Makambo Zé, banda pays, to bénéficier de l'ogomote parce que bandi banda to botamati le to kola, na makombo na kaka. Tu es invité dans le combo na nana. Ndenya mabete, ba ko gérer combo na boule na bango ba gérer. So beto gérer kabila ka ningezo kende. L'homme doit prendre sa conscience. C'est quoi héros mondial. Dans le banal comment passer le bi, yo ata bazaka so ngolo ba vérité be bon na bakangi yo po yo za protéger pas mutu moko boye. Mutu ngo wa zo protéger wana. Est-ce que ça les sont biso peut-être va combo na. Aza mutu te na bibi az esprit. Esprit on ka ba benga ngoni biso to ça saint esprit. Oyo boya. Bon esprit na bino. Comme on a l'esprit de la vérité universelle. L'esprit de la vérité universelle. Soko benyango na Kikongo ko ka Kimbango. Obenyango na Kimongo ko ka Bimango. Obenyango na Kikete loko ka Pakazua. Obenyango na monoko muso yoki pe bengami na kombo nango. Obenyango na kombo basé belé à se divisaka pona ko sala musala na ye jusqu'à la finité. Kimbango n'est pas mort, Kimbango a kufate. C'est que je parle, c'est pas des mensonges, c'est pas des blabla, c'est pas de conneries. Tango, moi je suis équatorien, c'est un acteur tout en clair. Nazana équatorien. Nga, les nazana équatorien. Je suis né en Bandaka, Boutama en Bandaka. Si on ne peut pas vendre un héros mondial à l'ONU, ne peut pas vendre un qui peut invoquer l'esprit en Moscou, on a bien monaï. C'est, bah, esprit va invoquer quand vous avez un bikoudi. Moi, je vais te ACK, Banini. N'a pas ça que dans notre Congo, ils ont par rapport à Ponazana Kandana Bangote, Ponalinga Bangote. Ils ont aidé Moussala Nawek et Libo, Libo Sopé Batou, Makambo Tozolo Beza diffusé, Batou Bayo Kayango. N'a pas de esprit n'engeni. Ngamo on a kati nanga na esprit. So na zana besoin na sala musala moka esprit. Ka esprit eza kati nanga. Non ça nango musala. Nenge pe esprit eza kati na yo. Nenge pe le siku eza kati na okuna. Parce que mutu akelami na esprit na nzoto. Na ko benga esprit nini? Na biso que ezali esprit alata kanzoto. L'esprit qui mbango elata kinzoto. Elata kinzoto to mona ka munene ya koko na biso alata libuta. Ezane l'esprit qui mbango. L'esprit qui mbango c'est l'esprit de la vérité. Et là taki koko na biso sali musala en dehors na yozo kameke Kimbangu na ba Kongo bakangie na Mbanza Ngungu mais oka Kimbangu mususu na park Salonga aosa musala Kimbangu na Mbandaka Kimbangu na Kisangani Kimbangu Kisangani azaki sumu Kongo te tanto abimaki Kimbangu atubuke Kimbangu ya Bangala o abimaki na Equateur o abimaki na Salonga iza Kimbangu mukongo te iza Kimbangu mutetela les gens va disparaître dans mboka na biso mais histoire na on a découvrir on Mbanza Kongo. J'étais des passages dans des pèlerinages na Luanda. Je dis bien dans des pèlerinages na Luanda. On a la ndenge ni fonctionnement ya l'isophonisme oyo et kotaka na muke na mboka na biso betika kaka nkele etika salité etika makambo mabe ezonga mbamo francophonie ya esani ekanga biso na bena ça na pèlerinage moi tourisme pour na koyeba kotala nini en passant nde na kutanaki na ba élément na Mbanza Kongo ba relater ngai na ba site na ba lié o bakunda mama Kimpavita côté bakunda mama batumbaka mama Kimkoko na biso Kimpavita eza côté wana batia bakunda batumoko wana ba bakaose tu bakunda ba wana en tout cas les Angolais ils sont des aventuriers vraiment les Angolais sont des aventuriers pas les présidents de l'Angola pas les encadrants de l'Angola mais les Angolais eux-mêmes. Parce que parvenir pour détruire l'histoire, ça va avoir valeur. Mbanza Kongo est une ville, donc secteur le plus pauvre dans le secteur Nyonso et Angola. Mais ça secteur où ils ont pour détenir l'histoire, il y a Avo Kimpavita, Mama Koko Kimpavita. Maintenant, tout le belasika na ba internaute ya Congo Millennium bato ye basiko Mama Kimpavita poto yo kape komba ngo ekasi sana. Mama Kimpavita azali mama koko na biso oyo akutanaka na elaka ya Kimbangu. Parce que Mama Kimpavita azalaki mwana le roi Kimpavita. Papa na Kimpavita azalaki roi. Kimpavita azalaki princesse. Mwana na kati ya royaume navigation. Azalaki kokola déjà na bilaka oyo Mama Nzinga déjà parti ya Malange na kati Angola. Lelo abenga Angola ezalaka Angola. Kongo di Antotila Angola. Kongo di Antotila Nkongo, Kongo di Antotila Nkongo di Antatu. Yango na Brazzaville. Je suis pas Mukongo. Je suis dans zolo c'est par rapport à histoire. Oyo eza déjà vu ko banda likolo tiko kita, oyo ezali ya Bonzambe bunga na kati. Ah, Mama Koko Kimpavita zalaki okataka koni na ye
kosala misala na ndako na zamba ezali na ngonga moko moyo yaka kongala na kana mamakasi na kati ya mboka ya mbanza ya Kongo wana oyo kaka wana village ya Kwimba ba village na zolo bano soki po zui transport okende komona ba makambo wana nyonso mais ba déforma yango suite ba musu ba ya wana ba tia ba photo ya ba makambo na bango lokwa bazana ba mbongo bazana ba nini ba profita ba corrompre ba chef coutumier ba somba mabele ba tia ba ya makambo na bango ba entreprise na bango entreprise religieuse eke koma na étape moko mbela ilaka ya bilaka o ilaka maka na mama nzinga ke Kongo batela bana imbango akozonga pe elenge mwasi oya koya kotombola nkita ya bilaka koya maki mpala moka kana tongo le 29 ezalaka certain dimanche na mbanza Kongo province du Zaïre province Zaïre ya Angola ils ont la province comme Zaïre secteur privé principal na bango ndi babengi ngo mbanza ya Kongo mbanza ya Kongo ezali déjà mboka ya Nzambe mais zwa siko ba aventure ezoleka wana Kimpavita azwi mbela ya bilaka ya kokutana na bato na mboka amoni bato bazokende ebele na église obi ke l'histoire ala tant dobetaka yango mama Afrika tokokena bapoint mosusu mpe tokodécortiquer histoire oyo tokontinue yango mais epesaka mpasi na motema wana oyebiso nano clair et vérité motu mobimba bondo oyo telemi wana batio na motalaka bando tumbo na basango na ngonga oyo tozali na génération na biso église ya basango wana ekokutana te tosolola toloba bien toloba nano batumbi yo ndenge oyo ebani na osalaka bémission na yo bonne humeur morale tranquille bon comportement et puis basango bazwi yo mpo oyo olobaka vérité batie yo na motalaka bapelisi maponi batumbi yo. Donc si j'ai bien compris tope internaute ya Congo Millennium sope tolobe oyo bate internaute ya Congo Millennium balanda biso moto oyo batu oyo baboma mama Kimpavita eza basango Laurent Deluca na Charles de Gaulle baza basango ba grand basango baya basango na biso ba noir ote sango na biso ba noir bayebi kisango te bayekola pa ba mindele c'est ça eza motu neza na maman. Voilà. Tozali koko bakasi to signaler na ba internaute ba ebazo na biso sur Congo Millennium a vraiment na cadre oya kitoko boza komona toza na maison Fifi collection oyo ezwami na avenue Louisa numéro 291 donc juste en face il y a Académie de Beaux-Arts soza en besoin donc il y a libaya kitoko et la baya kitoko pour na mariage et tout oyeka a vraiment beaucoup na Senab Malou et à Bouyambabino vraiment une dame de fer, une dame à Ibi la très bien. Et merci également à l'internaute Nyonso, Oyo, Bolingara Kolanda, Biso Bio, Oyo Bosepelara, Natatiana Chefem, moi aussi je vous love tant na Sepelara Nabino. Et merci à toi Jires Mwanda pour Zara Koko Bakoba vraiment. Et pourquoi pas aussi remercier celui qu'on appelle Babi à sa management. Il y a des gens qui ont Makambo Nyonso, Apache Mawete. L'homme humble, mais c'est humble, sur la vrai bien. Merci à toi Koko Lingwala, merci à tout le monde. Oyo bozali Koko Bakolanda Biso, Kasi Biso Peto Lingarabino, Zouzou de Zouzou, la maman d'Andrea vraiment depuis London City. Moi je suis Kosola Kitoko, Kasi, Tosongi na yo a vraiment héros mondial à Longi. Kasi to pesana nos différences, on a tout clôturé émission la Biso à l'eau, on a vu que internaute barosenga. Différence entre Papa Koussou, Nabino, Topé, différence entre Bakimbangiste, différence Tozo Sala, Tomonarati, Bamama Kimpavita, Na Oyo, Topé, Nzambe Oyo, Yozo Salela. Et là, on y est au Kabola. Bon, merci. Makambo Zoloba Kokabola, c'est différent. Bisono se doit annoncer à ma PK, il y a email, Bolozi. Bango ya kipona kubikisa mokili mobimba yazali sauveur oyo yatambolaka sans distinction raciale yabikisa mondele musungindo mutani tito kokende na kutwana eloko na kopesa différence oyo tozali nango na bilaka ndenge toye na yango boye. Premièrement différence ya ngai nanu nde nazali awo tant que moi na bilaka to ya biso bana bilaka
ezali na bapapa oyo bazwaki mbela ya bilaka mpona kolandela makambo bakoko balobaki ke soki boye bopesa bana oyo bakoya na ndenge ya mbela ya bilaka elakamaka bopesa bango likambo bango nde bakotambusa bilaka oyo ntina suka. me soki natali banda bilaka elakama ti lelo ezaka na bavie moko boye babimaka bango nde baencadreur na biso bango nde bapesaka biso moral bango nde balakisaka biso bamakambo wana. me bakambo balakisaka biso eza bamakambo bango bayekolela bandako na bango te na baprofesseur na bango te eza bamakambo balakisaki bango mpona bilaka ntango bana bilaka bakoya balivre bango donné. mais ti jusque là bavie wana bazokanga kaka donné ntango babenga bavie na français eza bambuta bazokanga donné wana bazolinga kopesa biso yango te yango bakoko bapasoli maki na makasi na bango parce que bakoko balinga bapasola maki soki mafuta batie na moto et puis tango mafuta ezokanga nde bapasoli maki batie na sani nde bakalingi maki moto nyonso akoki sola maki mpe moto nyonso aliema maki ezali terme moko vulgaire ya mayele ya bwanya ya sage bakokomprendre oni na ngina loba badoyen na biso to tobengi balongi balakisi na biso lokola vuvam ezali na bana ya bilaka na kati ya vuvam eza na bana ya bilaka o bazali bana ya bilaka na kati ya vuvam papa nkusu aza mwana bilaka te me na bato bazali si et seulement si papa nkusu azali songa nzila ya bana ya bilaka ezali ya département ya vuvam papa nkusu aza kozwe na des rôles azali mbuta na ngai ngana papa nkusu tokutanaki na Angola na la pèlerinage na wana ntango na biso nazokende mbanza Congo abenga ngai oh le mangongele fils ayebiki nazali mwana mangongele fils toyambana papa nkusu na mbongo na yabimisaka na poche apesa ngai lokola $10 na 3000 francs congolais na ngambu ya Angola na frontière abi na ngai tia unité oza mwana na ngai naboyaka te parce que azali papa akolisi bana lokola ngai mais na bilaka papa nkusu azali mwana bilaka te azali songa njila ya bana ya bilaka seke molakisi nzela longi ya bana ya bilaka ezali biso ndenge biso tozalaki na mvuluzi professeur Mangongele Agomor o lelo ntango ozomona boye même monde entier ntango bamona tolati boye baza kozwa référence ya Mangongele ya prophète Mangongele alakisaki biso mais alobaki na biso kusembo biso bayeto toyeli bino likambo oyo eza ya biso te bakolo likambo eza bino. Papa nkusu azali na religion traditionnelle asali la religion tradi ezali na différence à makasi na héros mondial to na mape monde héros mondial to mape monde to messager de la bonne parole de Dieu to koko to messager to chef coutumier à bon sens tina moko te ya koloba ke papa nkusu azali moto ayebi kimbango te papa nkusu azokosa non biso toye pona système wana te toye ko classer mutu na musala na ye. Héros mondial c'est l'esprit de la scénographie esprit ko eza ko installer mutu na respect na ye na dignité na ye na musala na ye na capacité na ye na taille na ye na forme na ye pe na mentalité na ye. Héros mondial aye pona ko perturber te aye ko réinstaller makambo esaki nini ebebaki. Papa nkusu azali mwana bilaka te mais azali longi ko azali ko encadrer bana bilaka. Soki tolonga na papa nkusu tokei na mbuta mwana ntemi azali kosalela 3 branches mbuta mwana papa nkusu tolobi déjà que eza des branches religion tradi parce que azali na bukoko azali pe na mikanda oyo ezo ko représenter bonzambe na ye wana zwa yango bakoma religion parce que na bakomi na hotel de ville bakoma religion religion traditionnelle wana tozwi yango na ndenge ya mishtura sirlan administration ndenge etambolaka tokei na mbuta mwana ntemi aza kosalela lokola 3 branches aza na religion tradi poli religion tradition na politique mais nga alingaka mingi tradition na ye wana oyo ezalaka ke a régler situation normale azwi ndika aya pesi yango ata ngai alakisi nga nde na odirige ndika wana pa na Rome nayebi akile to na odirige ndika wana na Rome po epasola mutu moko na kati ya Rome peut-être asimbi secrétariat to côté ba dossier yali ekumba ezika biso na bango tozonga en zéro na matière oyo tongi spirituel ou administration mais mbuta sala kama makambo wana te yeba effet na yo wana abetaka bandika ka pour les Congolais wana comme fétichisme ils ont fétichisme c'est kaza na maître mo ba lakisaka makambo wana c'est quand on parle de la tradition ilingana na makilate
étant en bout à mon entier mais azui indica a pesi instruction vu ba accord politique ndenge ba yokana kité parce que yazo ça la traduire elim poli tradition religion politique peut-être na éviter ce que le réseau moi mbri mana mutu ezande peut-être yango wana mais aza ko encadrer bana ebilaka o baza encadrer par mbuta mon entier bango bazali pona po to bengi bango ba combattants sont des bateaux ba pona guerre spirituelle baza bateau to pesa bango composition en présence pe o ezali na données normales et relaxa tina ya bonzambe vis-à-vis ya monguna ezala te ke kozwa yesu ndika ko beta congolais mais ezwa to zwa ndika to ko diriger yango na continent oyo kusani oyo ko luka mabe yako ya Congo wana pendeza likambo ko eza makasi mingi kasi to senga na internet na biso to rosu pour la nyonso te et soki émission et sepelisi bino appelez-nous contactez-nous na Congo Millennium to kosonga lisusu Dozwa pour Nabino héros mondial à Longi et merci également à Yerick Lusandou. Merci à toi Yerick Lusandou le noble et pourquoi pas aussi remercier celui qu'on appelle Papi Misaka Misarko, c'est-à-dire Tuna Yerick Lusandou à Salarandenge Ninya expliquer. Merci à toute la famille au Sango, merci à tout le monde Bino Baye. Au Messeni Kolanda Tatiana sur Congo Millennium, na loba qui peut merci pour la confiance au boss aux autres, c'est vraiment 10 000 fois boss à ma voisine. Boss Nangai, Ricky Dibendi, ensemble avec Maman Jolie Dibendi, Kassi, héros mondial à Longi, Baïkepe Bazolanda, peut-être ça va mituna mususu ba olukaba tuna yo si possible au groupe sa numéro non ya contact pour na ba autant mususu ba olukaba. Bien, merci bien mais tout ce qui ça qui na va mena muta monantim. Ezaki ne lo mwa muke to ngato bakisa na ba oyo tango na botami na yo kokuta kumba kimbango pana bango. Wana la prochaine émission, la prochaine tabaramoussou sonne troluka, tout ça la continuité na yango parce que moni kolobela makambo eza créateur wa keli likolona se ezanga na ngonga te mais bino tant que musala ezo senga ngonga parce que c'est l'administration batu po bazwa ngai numéro ezali 082 21 11 610 082 21 11 610 wana soko bengi kozwa héros mondial en personne ceux qui naza éteint pour bien regarder le numéro où ils ont émission où pour moninga parce que bango de balakisi ki ngana mona na pa na bino c'est que pour bien bango pour ba direction nini ba kozwa ngai na lingaki na pesa moi eloko ebenga mi lokola hommage parce que nazalaki musika famille Tshisekedi na pesi bino vraiment hommage ya mingi et puis na gouvernement congolais na pesi hommage parce que c'est un vieux oyo Achibiso Bemwango Asuma pendant longtemps. La histoire peu faux. Qu'est-ce qui sont ma belle mutu meto koe ba ningi ya kokanisa mutu na ba histoire na ye. Na pesimbote na autorité principale et le numéro 1 de la République démocratique du Congo, le président Joseph Kabila Kabange. Tous à la sage parce que tant Bilaka est comme pembeni. Je vais pas citer le nom du président Kabila pour nakoma pembeni na ye. C'est pas mon travail. Ganaza héros mondial. Mon travail c'est soigner les esprits des autres, orienter les autres pour bailler banina kutana na bolamu na bonzambe na présence na bango quoi. Pesi République démocratique du Congo mobimba mboti. Tous les pays d'Afrique na pesi bino mboti parce que naza na bato na kopesa mboti par-ci par-là te on a pesa na pesa na pesa. Na pesi en général héros mondial à Longi formé par prophète Mangongele et Bakazua, Koko Ometa, Koko Mokili Mobimba, et puis tous les héros mondiaux, Oyo Bazali na Katia, centre du monde, tous les messagers de la parole de Dieu, tous les bateaux Bazali na Lingomba ya Vufam, tous les bateaux Bazali na Lingomba Oto Bengi ya Kimbangiste, tous les bateaux Bazali na Lingomba ya Bengi ya Tata Onda, Lingomba Bengi ya Yampadisme. Pesimbo te pe toye bandenge nini tokosangana tozobundana christianisme tozobundana ba religion kili tant que tozaya kupanza na boye yango mona tondoleka kana TV ko tolobaka ba vérité ya babuzo ba obiso batakoko tozosala parce que tokomo yo kisasko yo bokoko soni tokomi lokola ba second religieux les mêmes comportements les karaba ba religieux tozosangana te mutu na parti na ye idolâtrie wana to ba mamba idéologie wana bandakala ba papa mpa dinde batika ba makambo wana metona ta papa mpa dinde makambo kobeta ndika pa mwana ntemi tokolanda te mais tokolanda bolamu ekoya pa mwana ntemi makambo yao foto la taka vert noir pa papa nkusu tokolanda yango te mais tokolanda comportement ya bien ko eza papa nkusu ekopesa biso bolamu makambo te ke tolanda elo mondial pour la tire avec biso tola tarafia non
Rappelez à porter pour la mondiale sauter mais ali tennis africain. Mais landa makambo ils ont les capables héros mondial ils ont ma héros mondial. Mutuna mutazana style na yazana procédure na e na pesi mbote na bay penso oyo balandi biso na mokolo ya lelo. Ezali première fois oyo to lobby. Oyo batami biso nde l'équipe biso na maeli. Mingi ya kolobeza te ensemble c'est possible. Mamungele Vuluzi o métaclé mondial pakazua. Iloba nzambe kwa moya seko ya bakoko ekotika la seko pona mokili mobimba. Vuluzi mamungele musala na yango yo bilima bozwa lokumu etika la sebongo ndenge kaka bakoko balakaki. Mingi ya kolobeza li. Biso Maison Fifi Collection, une dame de fer. Merci à vous et merci également à tout le monde. Bino Bayo, Bomese Nicolas Ndabiso encore une fois. Merci à mon boss, Papa Ricky Dibendi, à Maman Jolie. Naobi Kaza 10 000 fois boss, il y a ma voisin pour Aka Boss Moro Ebioso, la Kitoko. Merci à toi Giras Mwanda et pourquoi pas aussi remercier Sylvain Moutanda. Bapeki Sikoko cigarette, donc Bapeki Sikoko Chimbok sur la place publique. Parce qu'il est interdit de filmer Coco Lingwala. Merci à toi vraiment pour l'assistance. Merci encore une fois celui qu'on appelle Monsieur Humble, la page Mawete de tous les temps, de tous les jours. C'est-à-dire que ça va calculer ma baisse, sinon merci à toi champion à ma gauche depuis Paris. Et merci à tout le monde de nous avoir suivis. Toti Kalika a branché, scotché na www.congomillennium.com au CP Natasiana Pessa. Merci et Païa Njakomba Kassi. Toko Kabwana na celui qu'on appelle Yemoko héros mondial à Longi, héros mondial. Nayo na prière na bino bosambila kaya boko. Totike domi. Oyo koma mili polo, oyo loba mili polo, oyo loba minase, ezali ya mwana de vérité. Vérité muso asiki ezali te. Vérité déjà salamaka. C'est que tout en bolaka ndenge vérité ezali. Siko bino avant bolala bosambela ndenge. Bon, kosambela ezali c'est trop dur parce que kosambela yokombela kwa jugement. Ezana ba plainte na kati na ba doléance, c'est que to remercier ka oyo elekeli biso na ndenge to tozolala pe tozolamuka. Toyebi ke o tozolala tozolamuka o ezala déjà composé et salama déjà mutu fala la muka. Mais mutu wana fozala na bonne humeur, morale tranquille, azala une éducation, azala structuré. Et tina osambela ezate sozana makambo na yango déjà bonzami. Merci beaucoup à toutes les personnes qui nous ont suivis. Merci, on vous aime beaucoup. Allez, on se retrouve prochainement. On a numéro Moussousou. Au revoir. Bobo Tobondeko, Ekoba, Korenye, Namabota Mabino, Sokinzambe Azongite. Retrouvez-nous prochainement. Allez, au revoir.